Papa, oh nyamani aussi mina maboko be nyau. Nyau te. Eza nyamani. Nyama mwabu wakanga susu nani mosole. Mosole. Eh. Ale. So kimbile beli. To tena babiloko babenga machine. Mm. Tena babido. Biso sala kago bongo te. Omondo ba kosala wana. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa en États-Unis. Yes, I. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, colorate, musique, n'en parlons pas. Oyo Kinsala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Oyo Kinsala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Pour un mariage naïo, Neko Kobanga Bangate, oh. Service traiteur, Katika Pesa, Eko Pesa, ma solo. Ah, toujours na na la village Nzondo. Awa tozana izini na bango place basala mafuta mbila. Tala na Equateur ndenge basala mafuta mbila. Mbila buliaka mafuta kweba kati utaka wapi? Tala. Première qualité, c'est la deuxième qualité.
Après, ce qui me dit la roue, la première nécile, si vous avez deuxième, de quoi tu as la suppose. Donc, on tient à main, tout ce bon la terre, au moment, mais au petit canassé, ma foute est tepide, il connaît ma première, on va faire l'ambulé. Non, il n'y a pas de souci. Bana Kinshasa, bana Porto, bana États-Unis, bana France, partout dans le monde. Bota la na Équateur, neni ba sala ka mafuta mbila. Mafuta mbila, mafuta obo se bolambila ka. Donc ba sala ngonde ko. Uzomona, ndako sa bino kuna. Ndenge ba fabrika mafuta mbila, o maele ka, lobi maele ya ba koko. Nde ba résonna ka le ba sala yango lokola machine moko boye iza manuel azoba na maboko na kati kuna uzomona ndenge ndi na ezoba luka balocha mai alo mai wana nde ezo kitana se ezo koyisa ba mafuta ezo sangana mai bon apre awa sikoyo bosalaka nini apre ko osala boye bosala esu nini esui kabe bolongoli mafuta wana likolo tosi boye tolongoli mafuta likolo toti yango kuna mai kotika na se tosopi et bon mafuta tolongola likolo ya mai wana tozala obligé tolamba yango lisusu bolamba yango lisusu tolamba yango lisusu pa ebela bien mpona yango elala lisusu te awa toza na village nini a village de Nzundo. Ok, tu as besoin de la totale de la nini, de la moto, de la bouche, de la Mafuta otoko sasa olambi yango yango ilala te ya lokola okuna ya premier qualité laisa mona il faut commander boy pour tola mangwe kuma bunga si oya li merange na maya si kona moto ezwaka combien de temps pour bolongola ngo la moto umela mo ndambo Toka mai tu es ici la foute be la pina na ndenga bien. Maman. Donc on est mafuta ndé yango. Mafuta sikunde yango. Siko o nyo chez mafuta to mafuta matali kolo ba matia mso etikali na se. Moi ba c'était quand mikie mikie. Maman. Moi lokula kotu. Mondo mai etikali. Siko mafuta zo te pali kolo ma. Na Kinshasa donc ba sala ande mafuta bo. Ozomona uti na mbila ba tena moyi, ba tokisi, ba tena machine na bango bozomona kuna. Après kuna bazo sopa mai e bimina mafuta, alors enfin yango ba tena ba bassin. Après awa ande bazo lekisa ngo sikoyo na moto et tokata ekotokati nde ya okoma. Lolenge obo monye komi bwe. O nde premier qualité na bango ne walobi. Ndenge bazo sala machine kuna yonge bimarambaramo na machine premier qualité. Alors, awa sikoyo yango yo na moto. Yango na moto. E na kanisi il faut
nzungu oyo moto ekomati na 100 degrés Celsius pour ebanda kotoka pona mai etika na se na ba salité mususu nde mafuta e matali kolo nde tokozongela bino après. Ta baba ya ya tindi kimoto. Bosala fimo bimba ezabino temps bon pourquoi ça me so fika malem appelle la machine ta bi ça bon dans la journée beaucoup ça la 2 3 bidon ande to ka beyi beyi na ko tala so bandika na to ba 4 est ba ere da bo kete to skwa difficulté ni bosana ngo musala difficulté là que machine a tout ça quand on dit a pas si c'est taki na machine pende a son ni ndé baza kana ndé bon yo kana boite ah ata ba tourner en minene wana na ba tikwa minene wana oh mais a un problème ça ta mo la bidon ni chemu chebo ti e pas si na ngata na son ni a tout na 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 sa ta mo la ngé. Katika Pesa TV, boye bien sœur nanga ya bien boye, yaza ba kota ba Canada ba state ye kuna partout. So bobengi pour na masolo ya service traiteur Katika Pesa zawana. Aza pe na chaîne na ya télévision Katika Pesa TV ba o nyo so balinga pe na balambela bango bien na ba fête ye a se déplacer. Bomo na ka service traiteur moko e bonga e tonda e soin. Kuna mi ba zarate o ba jemo ro boye za rate. Ba prix abordable et surtout so bobengi bobi c'est de la part de site Arapache Total Aki Sports en tout cas on retrouve ba prix. Pour le service traiteur, il y a une fête, il y a un mariage, il y a des grades académiques, anniversaire. Katika Pesa Zawana, il y a un numéro de Tchewana, il y a une page de Nyonso. Et puis, vous abonnez à la chaîne Katika Pesa TV, vous allez décider. Voilà. Papa, ah, oh, ma casa tombis. Et bien, moi, je suis ah, la moni m'ambisi, je suis en Kati. Mais ça, d'ailleurs, on couvre. Ah, on est en Moulek, on est en Moutamba, on est en Moulambis. On est en Moulambis, on est ok, merci, papa. Ça va pas encore si ça va. Bon, bien, niaou, niaou, tu es un yamani. Yamamo, Wakanga, Susu, Nani, Mosole. Mosole, eh. Si vous vous cagnez, n'en a gagné la moutam. Ah. Mais aza lokola nyau do nyama kanga basoso. Si aza nyawa zamba. Eh? Nyawa zamba kanga kaba ba nani bisende nyoso tu ba kanga na bandeki. Eh? Obikomune nani? Mosole. Mosole. Oyo siko okanye ka lelo? Eh, na kanye ka lelo. Etabi. Akahana mutamu. Ah. Yote matisa nguma.
Mosole. Akufindi. Siko mutambu nebo chaka ndeni nipo kangae. Mosiko to chaka ngo siko ya kingu. Kangae kana kingu. Omo place ngo ya kingu angu. Ngo kangae na kingu. Kingu. Ande boye. Iye, onde koto boye. Amona kuna munene ko? Ah, siko ocheka singa ya koti mama na kingo to bosaka ndeni. Cable. So bosaka ndeni ni. Ah papa, lika ceremonie hein. Ata banzite. Osangisi banzite obandiko krasia mo bendale après osayote opikinzite otipe cable. Après siko bandiko gumba ngo bandiko tia mutamba. Dobo chaka ngo boye baka banzilana bango balika ka. Mona obenza banzilana ba olika. Ah. Bana Kishasa, bana Porto, bana États-Unis, katika pesa télévision na Équateur. Botala biloko na kati na Équateur biloko za banyama. Donc nyama uti kolonga na mutambu kaka lelo. Donc aza nyama moko boyo oyo aliaka bapuku bapuku aliaka basoso. Donc c'est que nyama onde aleka kana basimanda kuna butu. Yo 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 penza yo wana. Ah, olobi komwe nani? Mosole, mosole, mosole. Po ya alika kama le malia sola kafolo, ya sola kama nini basusu na ba ba nani ba ba bisindi. Ah, okay. Kwa nita zini? Nini koi? Botala, nyama oyo, kumbone mosole. Yende muda kanga ba susu, donge akanga ba nyama bata na sena e. Oya mike akanga ba puku, akanga ba ba isende ekirei kanga ba kirei donc yeyo ba uti kolongela mutambu ka rasiko ba netazini ba image bo sengaki yango katika pesa television Equateur donc bomo na bino nyoso bozotala katika pesa ne Equateur ba image to ekozula bino yango nyamo kombo na e mosole ba uti kolongela mutambu ka rasiko papa komo na nikasi komo ngaye runtabo mimi ah sikoyo pona kokanga banyama minene bosala pe mitaba banyama minene est-ce que abo kanga danya munene mboka o nyama munene bokanga deja mitambu na bilo tukanga mambuli bangula zamba bakulu pa kanga makati okay merci papa amonyozo nikambila wa nazwa kio na libongo kuno lakisenga ba Kambanyoka. Ba kambanyoka. Tatuna kio soki ukanga kayango nenge nini. Ona mwona maboko simbi wezani? Na simbi moleke yango na kanga na mishombi. Ah. Tobenga wa mayambula. Tobenga wa mayambula. Siko na kati kwa na mwono kula ukoti simbila. Na koti simbila na kati. Pona kende kuchia na mai na jua bango. Yo bala na nembila wana? Bala ndaka mbilu na kati. Leo kusheri tulaka. Siko bon, bakoti la wata. Lasa na plasa kota. Awo. Siko soa kocha na obimate? Obimate. Izana mifiniko mibale, mosusu izana kati. Taya koyo. So maele uya kusali loko, uzuli ya mwata? Na bo mayele huyo ibandana ngate ibandana depuis na bakoko na biso ya mwana ezo kitaka generation pa generation. Mezande bongo. Siko na eloko boye bakota ka moko to ba facilite pesa bakote bini. Bakota ti tu plein tondi. Plein. Etonda ka plein. Siko pona obimisa wango obimisa wango ndeni. Na bimisa ka isika na kocha kimbila awa. Awa. Na misa bangwa. Tena funguli boye. Na shopi bango siko. Na shopa na sansa bo. Wana na shopi bango. Teksele mani mbile bimi wana. Oki bongo. Balandi ya katika pesa television. Kande tuwe misa kibino. Tuzan Equateur. Tuya kiko zilabino ba image. Ba image ya solo. Kweba. Vie ya batu ba vivaka na Equateur ba vivaka nenge nini misana bango atomoni genome oyo alakisi biso ba ba azobenga baninya o mileke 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 seke bambisi obenga na kombo ya bakambanyoka
donc ba kota kani na biloko sende boliaka ambisi boliaka bakambanyoka boye bagate bakambanyoka bakanga bangonde nini donc e bandira bakambanyoka ndi awa yanguyu donc bazwaka yango bachiba mbila na kati bakoti yango na mai sikolokola bambisi wana ba balinga mbila mingi na kopona te kutu nini baibi kambisa na balinga mbila donc alobi bakambo ezane makambo ya bokoko bakoko ne mutu ba babandaka makambo yo nde bango pe generation baye kolanda donc bakota kana kati awa balanda kande solo ya mbila tant ba okota kuna bakoti moye babi maezate donc ezana bakubira na kati kuna bakubi donc bakubi wana moye susu mbisi wana azalo kola nyoka abi maezate soki akoti atikali kana kati donc katika pesa television yende numéro 1 na chaîne à découverte surtout à Tindi, ba cameraman inaye, ba réalisateur, à un équateur pour na cause la bino ba image pour na kaka bo sepela. Donc à tous un équateur, tous celui-ci na jeune oh vraiment ba image ça est belle, donc la kisabino ba image est belle, na cause la découverte, bo sepela, bon mon anéni équateur bat ba vivaka. Neni basala kabilanga voire même toko matina babilanga na bango botala ah botala asikone ngala boye akei akei sikolo alope ya solo aoke ni kozini sa babiloko wana na mai katika pesa tv boye bi etser na ngaya bien boye ya zaba kota ba kanala ba state ye kuna partout so bobengi ye pona masolo ya service traiteur katika pesa zawana azape na chaîne na ya télévision katika pesa tv ba onyo so balinga pe na balambele bango bien na ba fête ye a se déplacer bomo na kat service traiteur moko e bonga e tonda ya soin kuna mibi ba zarate o ba jemo ro boete zarate ba prix abordable et surtout so bobengi bo bisse de la part de site Arapache totala ki sports en tout cas a orienté ba prix pour le service traiteur na bino fête ya mariage colosse de grade académique anniversaire katika pesa zawana bo bengi na ba numéro au de chewana bo ke na ba page na nyoso et puis bo s'abonner la chaîne na ye katika pesa tv bo za la décider quoi là. Katika Pesa TV, Katika Pesa Service Traiteur, Chef Katika Pesa Netazi. Yes, I. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Katika Pesa TV, ayo. Abonnez-vous pour ma cause à l'actualité. Théâtre, colorateur, musique, n'en parlons pas. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Oyo Kinzala, Kobanga Bangate, Netazini Mobimba, et si va valida. Pour un mariage naïo, Neko Kobanga Bangate, oh. Service traiteur, Katika Pesa, Eko Pesa, ma solo.